Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Balingami yabana na Nzambe. Ngai frère Nabino, prophète Pembele Aziza. Liboso Nabino. Nkola tindi ngai pona kosakola pekote ya sango malamu na ye. Bozali bongo na kati na chaîne ya télévision YouTube Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV. S'abonner wana kaka. Omone place bakomi s'abonner wana. Soko s'abonner ezali malamu pona chaîne. Oyebisi mwana, oyebisi ndeko, oyo nyo na portable a s'abonner. Soki bo s'abonner belé, tozana ba possibilité ya kosala ba direct na YouTube. Parce que ba kolo chaîne basenga bato bazala ibele. Yango to senga bo s'abonner pe bo aimer ba commentaire, surtout ko partager sango malamu, ko partager yango to bombaka yango te, oyoki yango bo ko bomba te, partager yango kabola yango na bandeko. Soki ta 3, 4, 5 to 10 personnes ba yoki ba biki ezali le kumu na Nzambe, osali mosala na Nzambe. Yambo to démarrer direct to bondeli bongo na kombo na Yesu Masia. Jésus-Christ, le témoin fidèle, le premier-né des morts, le prince des rois de la terre, celui qui nous aime et qui nous a délivré nos péchés par son sang, qui a fait de nous un royaume de sainteté pour Dieu son Père. À lui soit la gloire, la puissance au siècle, mon konjo kumbama o chanjo la moneto la mokango la mapozali malamu. Na pesi direko na maboko na yo tata, la tangaye mosali na yo lokolo bako la taka ilamba, o bako yo kayango tata. Bisakole ya lelo za la grafe na mitema na bon pe maman monsangolo misala na kombo na tata no puissant. Amen. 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 Balinga miabana na Nzambe, balinga miabana na Nzambe, na kosenga na yo, olanda mateya oyo malamu, kozala distraité, soko landi mateya okataka, osili saka mateya tina suka te, okozanga bilei ya malamu, kome saka mateya tina suka, ezalo kola molangi etondi penda na mai, kochaka molangi mai kati te, molangi etonda penza, donc mateya na kati na yo, yoki yango, okaboli yango, nde malamu. Na sengi na yo ozala attentif kolanda mateya ya mokola lelo. Bien-aimé, mateya na biso mokola lelo ezali na mokanda ya Romains chapitre 13 verset 10 à 14. Na répété, Romains chapitre 13 verset 10 à 14. Thème na biso tozo continuer toujours double peine. Double peine ngonga yakola mukana pongi esi ekoki lumière bolala ki pongi mingi ngonga se koki obima na double peine sinote double peine ya passe yambo to banda na banda direct na kotanga mateya na kombo na Yesu Masia na mokanda ya lingala elobi boye mateya mokola lelo moto oyo alingaka moninga na ye akoki kosala mabe te. Yango wana oyo alingaka moninga azali kotosa mibeko nyonso. Boyebi te tango oyo ezali na tina penza. Ngonga ya kolamuka na pongi esi ekoki. Pamba te mokolo Nzambe akobikisa biso ekomi sikoyo pene. Koleka tango oyo ekomi pene koleka tango oyo tobandaki kondima. Etikali moke butu esila. Petongo etana. Bongo tika makambo ya mabe oyo salamaka na butu peto sala makambo ya malamu oyo ekoki na moi. Tozala na bizalili ya malamu oyo bongi na tango na moi. Totika lokoso pe kolangwa masanga toboya kindumba na makambo ya soni. Toswana te pe toyekela baninga zuwa te kasi bomila kisalokola bato ya nkolo Yesu Kristo, botika kosepelisa baposa ya bomoto na bino. Bien-aimé en Jésus-Christ, na banzi bolandi mateya na mokola lelo. Yawe alobite ngonga ya kolamuka na pongi esi ekoki. Sinote double peine. Olali pongi tango molayi. Bien-aimé en Jésus-Christ, soki tolamusi bino te, toyebisi bino te makambo ndenge tambola na kati na mokili. Na ndenge bokoki kotambola
toko bondelaka toujours na to répéter toko bondelaka toko kotaka ba gente toko kotaka ba veille toko sala ba kamuneso, rien ne pourra marcher. Bien-aimé en Jésus-Christ, côté ya bino maté ya mokolo lelo, bien-aimé. Elobi boye. Prophète azali porte-parole, messager. Ya zanzambe te. Mais Yahweh na bibele pe Yesu Masiya amona nakate. Alata kande ba prophète, atinda kande ba prophète, po ba prophète baloba makambo na tina na ye. Prophète akoyana maloba, ayebisi batei. Batei ba exécuter. Ndenge zaki na tango na kala, Moïse aza koloba, paso pesa message na Aaron, Aaron azo kende ko exécuter. Bakoki ko swana te, bakoki ko bunda na te, ba uela na te, motei na mosakoli te. Mosakoli yo okoloba, me maloba ngo fo eza na Nzambe. Motei akoyoka yango nde aweki exécuter. Motei pe amonaka ndoto, motei pe akoko mona vision. Me lingi koloba teke likaba ko sakola eza ye te. Likaba ko sakola, mosakola za mosakoli. Motei aza motei. Me bazo sala mosala moko. Po ba msuba wele na rakate beglise. Ngape na monaka, ngape na sakolaka, ngape na mona. Bien-aimé en Jésus-Christ, bisakoli ezali eloko kosaka na ngote. Kosakola o bozo yoka bisakoli ezali eloko kosaka na ngote. Eza domaine moko très vaste, pesa domaine moko fo ya wapona yo poko kokate po ekomekamele ki trop. Et puis ya watika la mosakoli batan penda te botela ba prophète minene ba Moïse misala basala. Mais ba suka na ba terre promise ba monate. Anu comme lekisi batu na mer rouge. Ti na kata désert. Mais terre promise à mon yangote. Ba pas me la magamingi pa na Nzambe. Pour aza entièrement ba messager. Yo poni le kabako sakola mo sakoli na tango mokola suka samba te Nzamba ko sabi sote. Pour déjà au solo la ranaye, pour déjà ayebisaka yo. Donc yo na yo et ya yo ezali wana. Bien aimé. Ezaki na ndeko moko, nakopesa bino exemple ndeko moko congolais atanga na Harvard na États-Unis. Awa na kati na France asala likamoga magui. Babengisi na tribunal, na kati na tribunal babadi ko sambesa ye. Ndeko na sobimisa ba loi incroyable. Loi boye lobi boye. Loi boye lobi boye. Ba juge ba ningani. Ba di mutu asobimisa ba loi boye mais c'est que ba tuni yenan. Mais yo otanga wa posala nini? Abimisi li bango ke ba droit na ba diplômé na ba makamini su ba diplôme. Ba bien bon hein. Juge abeti marteau na table pan a kati jugement. Ba condamné ye direct. Ba bi oza mutu donc Dieu ya kansaki ndinga lobi atanga boy na le fundu na ye akasaki ba kokumisa ye. Mais tout de suite là ba kati li prison na ye. Allez là. Ba bi seke oyibi mibeko, oyibi makamunyoso. Mais alors tout de suite là, basambe sa insulté. Yango bien aimé, mo sakoli, ako samba te mokola suka pasaka monaka. Batu baso kokumisa na monaki na sakolaki. Bien aimé en Jésus-Christ. Prophète azali moto oyo nzamba atindaka ipona batu. Atindaka ipona mboka, ba pays. Prophète akote ya maloba na kati na mboka, même na pays. Elingo lo bateka asa politique, asa boya kote makambo politique. Eza makambo na ye nzamba atindaka ye parce que ba politicien na bato batana mokili, basa batanzambe. Mais ça va pays et là bat nanzabe ba kotinde message tambe kenelo bana mboka boye sakola boye sokalo boye mais soki de campé za madame a dresser bien aimé soki totali malamu ba vrai ba patriote et ça dit ba prophète Moïse prophète ya monene avant li na ndako ya pharaon mwana ya roi pharaon aliaka bien alataka bien makamunusu bien matiki ndako ya tata na ye oyo pharaon et tata ne moboko lui abimi pour à défendre ba peuple Israël aliaka bien alata bien mais abimi oyo akendeki koboma égyptien oyo atungisaki ba peuple na ye israélien à défendre abomi pe atiki ndako ake kokota zamba pa ipe le lobana nzambe kitla katne patriote atika kimboka na ete atika alobi na tiki bomengo nyonso Josué a défendu Israël. David écoute kolobate comme mekate na David. Il y a bon matro. So comme meki na terre Israël. Souka okomona makambo na yo. Bien-aimé en Jésus-Christ. Biso pe na kat na biso ba prophète batali.
lokola bakimbangu bolobaka kimbangu ma défenda République démocratique du Congo, a défenda peuple noir, a défenda Empire Congo. Ce qui est le besoin indépendance, le besoin nguluma mboka na bozo te ya bozo loba, mais c'est un prophète. Oh ya na base ya makambo na. Beaucoup loba te que non prophète à côté makambo. Non, bien aimé en Jésus-Christ. Le tozo loba tozo te na kat na mboka na tozo saba magui to saba makambo. Mais et ça na batoyo, ba pesa nzoto na ba pe makile kenda, ba prophète oyo na tangi kombo, oyo ki yango. Na bo sanité du sous. Tozo na tata moko un pasteur. Oyo babengi pasteur l'équipe a néotoleka pasteur Ekofo église protestante a tei maloba pona ko défendre mboka mais aucun pasteur a défendu ye aucun même bandimi balanda ye te ti a ken exil azas kon États-Unis mais maloba na ye ezali prophétie o tata wana lobaki a défendaki a tei bato po soki bato bazobima na nzela soki bato bazocomprendre akozongisa bato na nzela peuple akozonga na nzela ezaka toto teyake peuple basala non faut toteya baeffet réel oyo bato bazovivre oyo bato bazovivre yango nde toza nango posa toza na makambo teke bakendaka na zamba boye ntango bakendaka boye faut la parole quelle parole la parole c'est ce que nous vivons mpona nini mateya ye na ngonga oyo peuple africain Angolais, Congo-Brazzaville, Congo-Kinshasa, Camerounais, Ivoiriens, Gabonais, Côte d'Ivoire, Centrafrique. Bien-aimés en Jésus-Christ. Ceux qui m'ont été na lingala, ils ont été pour la bino yeo ba peuple oyo boyoka lingala, boyoka malamu. Na bandi na yo peuple congolais. Africain nyonso boy bate nzambe sa pambola Afrique nzamba pambola Afrique à partir ya mboka oyo bazo benga République démocratique du Congo yangonde eko ningisa Afrique yangonde ko développer Afrique yangonde esibi clé ya makambo etali na mokili et sengil na kat na yo peuple noir tango yo bondelaka ko tiaka pays wana kat na babondeli boyebi bolelaka bolobaka na kat na mboka to soka Congo démocratique les loyo tout ça la période ya numérique ba ordinateur ba portable ba nyonso bozanango oyo bazobenga ba internet matière réseau tape na Congo ba voiture oyo zo salama électrique mikolo zo salama oyo zo mema mukili mikolo matière réseau tape na Congo ba fusée po matalikolo ba avion matière réseau tape na Congo ba bombe nucléaire ozo ba bombe bazana ngo na bamboka matière réseau tape na Congo Congo bozana coltan bozana lantal bozana diamant bana cuivre bozana or bozana na cobalt manganèse uranium mercure gaz naturel mais bien aimé pétrole yoka et puis bozana ba bois banzete les autres sont yoka ba bois bleu ba bois rouge ba bois vert donc boza bato bo pamboma ba pamboma bo pambama mais lokoni ne zangi peuple wana sagesse intelligence cause na intelligence mais ce que sagesse zate rien yango bo moni mayele ya Salomon tango nzabato ayebisi epone lokomoko aponaki sagesse science il y a des bosso nzamba salaki na science ezalaki sagesse nda sali mokilo na sagesse soki ozali sage ozala sagesse ozana nyonso okozala mayele mais soki sagesse zate eloko te yango bazomona bamboka na biso tosala eloko te naza koya mpona yo peuple congolais ya Kinshasa bino nyonso africain bolanda bien aimé en Jésus-Christ ah peuple mon peuple peuple de Dieu oza wapi maudit soit celui qui se confie à l'homme. Bible le dit, maudit soit celui qui se confie à l'homme. Mais peuple congolais, peuple de Dieu, tile loyo ozoko se confie na batu, yango zako nyokwama. Obosa na nzambe, mokeli na yo. Obosa na koyoka maloba na nzambe. Obosa na kolanda Yesu Masia.
omilandi yo moko yoka lelo ni ozoni okoma peuple de Dieu naoki na ba internet na omona na ba internet nazoka batu na ba télé nazoka batu ndenge baza koloba bozolela pona nini élection oyo ezosalama na États-Unis oyo esalami na États-Unis bamusu bazolela soki républicain abimi tokozala na problème soki démocrate abimi tokozala na problème nzambe biso Congo ekobonga te vraiment aboye fallait oyo abima fallait peuple de Dieu réveille-toi sinon double peine pour la nini bozo ko se confier na batu pour la nini bozo ko se confier na batu oyo bo se confier pendant combien des années solution nini ba porter kati na bino peuple de Dieu. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. Proverbe 29, verset 25, nous avons dit que Mouton ne pêche pas une moto, ne pêche pas une anzabetaza, mouta passe. Bien aimé à Jésus-Christ, tous on a un mot qui au Congo. Pour la nuit, vous comprenez, Banda année ni guerre banda na boka bino. 1997, 1997 alors. Les loyaux, tous en 2020. Combien d'années? 23 ans. Babo makabino, guerre bande banda babo makabino, bakunda bashi mobimba boye. Bako enterré bango vivant, baso ko bango bambeli, baso bimisa michupu, baso bimisa bana, obaso baso bimisa bashi, ba bébé si ba organe génitaux ya bashi, ti makambwana na mokili to mona na biso ngoti. Mais tina lelo yo, nana juli bino solution. Nani ya sa juli bino solution? Tele yo to continue kokufa. Mutu moko te. Tele lo pe matanga nanto salate. Alors ya bango basala matanga, baso sala matanga, bazapre beso babenga Fernand na bango babenga holocauste na bango. Mais bino bo sala ngo koloni pe sala makate. Même tribunal bazolinga ko tshako to tribunal te bakoma ko wumba, bakoma ko kosa, bakoma ko bazolinga ko sala ngo te mais peuple ba démocrate bazala, ba vota bango. Ba républicain bazala, mais démocrate nini, républicain nini azo solution na mboka na yo. La muka. Ozala pongi mi kozala la, nani azo solution na mboka na yo. Bayaka kaka ko distraire bino, bayaka kaka ko distraire bino, bayaka kaka ko distraire. Mais comment peuple ozala mboka to saka na distraction? Kaka, on distraire, on dit aux alliés, américains, déjà na Gabon, ba militaire na bango. On dit aux alliés, militaire ya américain, dans l'océan Atlantique, côté ya Mwanda. On dit aux alliés, na Congo. Mais baya combien de fois baya? Ba défendre bino, ba bundela bino combien de fois? Mon peuple est péri par manque de connaissances. Combien de fois baya? Psaume 81 verset 9 à 15. Peuple Israël soko yokanga, soko yokanga. Oko mona na ko confondre ba yimna yo, mais peuple Israël zo yokanga te, yango ko mitelengana telengana, yango zo telengana. Peuple congolais, peuple africain, peuple angolais, peuple camerounais, peuple brazzavillois. Soko ko yoka mongongo na nzambe, soko na nzambe, ba yini oyo, ba nyoko na bino ba ko telemate. Na seconde, nzamba ko longola bango. Ya umtalubi. Na Psaume 81, verset 9 à 15. Ya umtalubi. Parce que tozo yoka mongongo na nzambe te. To tambola biso moko. Bozonga na molongo na nzambe. Bozonga pa ina nkolo Yesu Masia. Bozonga na bonzambe. Bokomona. Boke musika na nzambe. Ya wa sinika kat na bino bozonga. Bo mizongisa. Bokomona sengo pe nkembo na nzambe. E bozala kat na bino. Peuple de Dieu. Peuple de Dieu. Nzambe azosenga kat na bino. Azosenga kat na bino. Bolingo. Amour. Hospitalité entre vous. Charité. Bolinga mboka na bino moko. Mutu moko te akoki ko défendre mboka na yo sans yo moko. Bien aimé. Molimo na nzambe zo yebisa yo boye. Batu wana ba pays occidentaux. Ba pays nyonso ya monde. Elingi Congo, landa bien. Elingaka Congo mingi. Esepelaka na Congo mingi. Mais esepelaka na yo peuple congolais te. Na bandeli. Ba pays occident. Ba pays nyonso boyoka organisation na bino bobenga alo ba oni makamino. Elingi Congo mingi. Elingi Congo mingi pona nini?
Pona biloko, pona ba minéraux, pona matière eza na Congo. Mais yo moko peuple de Dieu, yo moko peuple ya Congo, balingaka yo te. Bana posa na yo te. Bazana posa ka yankita na bino, mais bino moko bazana posa na bino te. Bozo comprendre to bozo comprendre te. Pourquoi bozo continue toujours kolala? Pourquoi? Bien-aimé en Jésus-Christ, yawa sengi charité, yawa sengi bomoko, yawa sengi hospitalité, eza yangonde leki. Bien-aimé en Jésus-Christ. Yo ata olo bien-aimé batu bakoki ko défendre mboka bakoki ko changer mboka wana. Ezali basali na Nzambe. Ba pasteur, ba prophète d'église. Pour to enseigner batu. Pour to teya batu. Batu babi ba bazali ba nane, ba se défendre. Ezaka na matete, mais ba se défendre na molimo pe na musuni. Na musuni, ba sala pe d'action. Au bondeli, mais bo sali pe d'action. Ne ba pays wana aujourd'hui ngo botla biso mabele. Bazo loba me bazo ko cotiser ba mbongo bazo kene ba oni bazo kene ba organisation pour ba botla biso mboka. Mais bino ka to bondela, to bonde. Non, non bien-aimé en Jésus-Christ. Charité, amour, fraternité. Yango neleki. Bota la mboka ya mundeli. Na pe si exemple ya Europe. Quelle charité bazanango. Bango nyosu ba ceux qui France a eu décision de kamoko pan bango tout. Allemagne a Django, Belgique a Django, Londres a Django. Oko changer bango te. Soko sali li kambo na mboka ya France o kimi na bango joyo. Pour bazabo moko, pour ba yo kanaka. La preuve en est que baiko sala ba Union européenne ba sangani mais bino boko sangana mo kolonini na bamboka na bino kaka ba division nzamba ko sala bamboko ndengeni oyo zangi charité oyo zangi amour et loko moko ko marcher te na kati na bamboka na bino soki bozana amour te parce que vous ko trahir et sengeni na l'église ba te ya amour. Mais les quatre églises vont être nini? Prospérité. Na guérison miracle. Ba miracle ya kubimisa ba miserikete na banjota batu. Ba miracle ya kukwesa batu. Ya kulamusa batu bakufi na bango te, ale oto na musa mutakufi kaka yangwana. Mais oleba te ya batu nzela ya bosembo na ba yibate bolingo charité okoki ko trahir président de la République te. Président de la République a trahir peuple na ye te. Peuple a trahir mboka na ye te. Bien-aimé en Jésus-Christ. Yo na kata France on zadia bo monaki mikolo ba bomi professeur ba kati mutu. Ba kati professeur mutu na collège en France. Et na lycée en France na conférence honorine. Bo monaki peuple nyon sur la France a télémi. Peuple nyon sur télémi. Et puis peuple a tellement et ça monte te parti à droite, na parti à gauche, oh ba démocrate te. Bango nyo so ba bimika moto moko. Mais ni kambo ya Congo, ya bamboka ba Afrique, so ni kambo ya salami. Ba misusu ba boyi ko bimapo, ba za ba ta parti boyi. Ba misusu ba boyi ko. Oloke ça ezali pona mboka. Pona ko défendre mboka. Et senga drapeau te total République démocratique du Congo. Ba drapeau bimaka na mboka na kamwe. Tane bela ba drapeau ibakate. Je suis dans 300 partis, 300 paix drapeaux. Drapeau un jour, bien-aimé, un jour, il faut loi échanger dans Bokaona. Quand vous votez loi que le drapeau est dans la carte, na cellule, na bango, na carte, na bureau, na bango, ou bien sûr, dans la manifestation, na salle, na bimisi drapeau, na bango. Mais na public, et ça drapeau, il y a république, Moutelubaka. Tout le monde a kangwa. Ceux qui bango, nous sommes bimba, ni comme na mboka. Drapeau ya république bima et ya ba parti te o parti ya mutu boy non bango nyoso ba bimi molo pona ba kati mutu moko mutu ba telemi mais yo ba bandi ko boma yo banda quelle année ti lelo o ko se défendre comment bien-aimé en Jésus-Christ la solution c'est quoi? La solution c'est toi le peuple de Dieu frères et sœurs solution c'est yo. Quand on dit que solution, c'est des politiques, au président de la République, au banani, bazana solution te. La preuve en est que bateau va kanga bango, bateau va occident, bateau va président la biso, bango ne va nommer bango ko nommer boye bien go bien, boni ba lo bambala boni, ba tcha bango kucha, et puis ba imposer bango ba kilt na bango, ba religion na bango, ba s'emprisonner.
Pourquoi vrai président faut mon bango o le kana et pas na bango mutane mwana yé moko les gens emprisonnés ya kobim sabina la prison comment ya kobim sabina la prison a comment na bakili tu o ya yete ya mboka na yete mais on comme déjà esclave o comme umbu parce que religion na bango boyebete bazo bomba nini bazo yebisa bino nini ndenge ba yeko ba comme ça ba esclave ba yeba yeko zo ba bikeko e ba koko na biso batika ba ju yango ba memi yango na mboka na bango batiango na bakata ba Vatican batiango na kata na ba musée na bango ba futela bango mbongo bango ba yeli biso oya bango ba lobi ke bikeko za mabe bo soke bikeko za mabe pourquoi bango ba yeli na ngo batiango na bakata na ba musée na bango ba kangati pe ya bango ba pesi bi ba ko tikela biso mais ya bango ba tikela biso bo futela bango mbongo Belgique yi wana akoma nini to préféré to kufa que to zogisela bango ba biloko na kata miso ba koma kana ba yebi tina pouvoir ni les gens la carte na biloko wana mais yo peuple oh là là ozo komi yebate solution ezali yo peuple soki peuple a telemi makambo sili parce que peuple ozo là la pongi droit ya mboka ezali ya yo peuple mboka ezali ya yo soko telemi na seconde na tongo na ba rebelo bodo bakona ba kimi ba pakate mbango histoire pe esidi solution isa na yo peuple isa na bateau bozo mona teko ba américain bako tinda bako tsala boy bako yate bango ba yaka pona ba intérêt na bango la preuve ane que to umeli bazaka na ba intérêt na bango mais baba no sokyo la ndenge ozalali fungo na miso baba no salaka bino ka ba distraction na mboka ndenge za boye lobi toko koma na boye toko ba théâtre na ba théâtre bozo mona ka mboka bozo la bola muka 23 ans 25 ans ba théâtre na ba théâtre solution ezana yo pepe ezana tata moko azam politicien auda iko kufa boyibi ye tata wana alobaki na bino nini peuple de Dieu peuple prenez-vous en charge peuple prenez-vous en charge maloba wana ezali inspiration maloba wana ezalaki yete ye mboka mimonaki na ndenge tozali ya bato bazala ba minduki baza boboye bato bazo sala biso tokokoka te biso moko tokokoka te ayebaki ke tokokoka te mayebisi bino peuple prenez-vous en charge donc peuple soko zoko minyo koma yo moko zoko minyo koma sozo zela ba merego batindila yo ba ange bakita peuple de Dieu oko s'en sortir jamais yonde ozali bouclier ya mboka yonde ozali kolobela mboka yonde kotambusa mboka soko décider que biso peuple faut tout se prendre en charge histoire esili bien-aimé en Jésus-Christ na wana nyonso nani akoteya nani akosaba eza basali na nzambe eza école ya kolakisa bato bolingo badefendre mboka na bango bien-aimé en Jésus-Christ bokoloba prophète azote bien-aimé eza na kata Bible na Deutéronome chapitre 19-14 et le béni tu ne reculeras point les bornes de ton prochain posé sur tes ancêtres dans l'héritage que tu auras au pays dont l'Éternel ton Dieu te donne possession oko rekile borne te ndelo batia na mboka okoko rekile ngo jamais Proverbe 22 verset 28 de lui ne déplace pas les bornes anciennes que tes pères ont posées. Si bakata batata na biso bakata ndelo ya mboka. Toko ko déplacer ko toko ko pesa eteni mo côté ya mboka na biso na mutu moko. C'est biblique bien aimé. C'est biblique. Deutéronome 27 verset 17 de lui maudit soit celui qui déplace les bornes de son prochain. Et tout le peuple dira amen. Mutuna azala maudit. Oye koluka yiba na kata frontière na biso. Job 24 Job 24 on déplace les bornes et on vole les troupeaux et on les fait prêtre. Baso déplacer pour baya yiba na kata na mboka biso baso yiba. Boso tala. Peuple de Dieu en Jésus-Christ. Peuple olala. Olingena na défense kata no. Soki muninga na yo ya mboka. O Congolais to Angolais to nini. Ozo betaye ne to bomaye. Ozo niataye o bimisi bisisa. Mais, exemple, na moni président de la République, azo sala soki consultation na ye. Na kata consultation,
bolanda ki tozolanda ba réseaux sociaux tolandaka na kata consultation kokota zokota ba membre na ya bureau ba vanda ba zina masolo on dirait distrait ba télémité peut-être les erreurs so nini ba télémité bon moni on les réseaux sociaux oh lolololololololo mukile telemi mukile ngangi batu nyostu omoni président boye omoni batu wana boye bakanga bango balonga bango bazoriske batu mu bango bino nyoso bo telemi bo kotu ko nek bo lia bango dam lia bango besu bien aimé en Jésus-Christ l'amour la charité baba ndeko na bino peut-être basala erreur peut-être moi mabunga muke bosala bango taba simple blâme vous blâmez les bango. Vous dites que non, prochainement, tout le monde a bilo kabo été. Mais bon, non, comment bon liaye mo besu. Mais, peuple de Dieu, il y a un frère, Abimi, Halobi, Namboka na bilo bato minembwe. Halobi pona minembwe so toni to kufa elongo. A comme qu'on menacé république, a menacé peuple de Dieu, mais personne. Abimi aloba. Personne va béni nganga baloba mais bozo menace ya vie à vie pe batuwana bazala bango belete o bazo menace mboka bayaka na assemblée pa ngulumi mutu moka lobite batu nyustu boshbe ba loka bino to nini pe batuwana bazo tambola na bango boyibi bango bien mais moninga na yo kaka congolais asala de kambo ba policier ba ko beta yene ko boma yesu nini ba militaire ba beta yo mo bino moko ko beta bo boma pona mutu na yo moko me ba rebelle bazali bato bazali bazo sala bino mabe bozo mona bazo vivre bushbe boaba yuma boaba mbendre botika ko chama kelele bolingi sko nzambe akitati de ba age akita pona ko défendre non peuple dit manque d'amour yo moko omilingite. Combien de fois, président de la République, acha ministre Mouyibi, acha ministre de la place Ayibi, bacha Boutoubo Ayibi, bacha député Ayibi, batu nyos tout peuple a comme Mouyibi na Mouyibi. Moka suko bomande ngeni. Manque d'amour. Moka ko bomande ngeni, bozo le baga to te ya to sakola to kele l'église, mais ba pasteur, ba prophète ba la académie, Miyibi bango moko. Ba politicien double peine ko kitela bino. Ulo bo te ya tala mboka boye. Président oui azaki na kat na mboka bila longo ya lobike soki na zaki na 15 personnes ya pamba ya bien ndena changer mboko que azala besoin ya 15 personnes mboko za na 80 millions d'habitants bazala besoin ya 15 personnes pour babongisa mboka ba mona na te ils insulte na mawa peuple de Dieu amour mi bongisa mi tala. Oh là là, pourquoi? Oh, bien-aimé. Nakati na biso sengeli tote ya charité, l'amour. Yango nde ki tout. Ata ote charité, ote amour, mais nakati na charité mate na biso esuka kana mate ya te. Mais esuka pe na action. Bien-aimé à Jésus-Christ. Nasolo ba bien. Peu molimo na nzambe zola tanga ko ebisa bino ke ba gêne les qui trop ba prière les qui trop 1 an et ça na 12 mois mais yo coach église na yo 10 mois ya gêne ka 2 mois bandi ba pemi mais na 10 mois na gêne na ba prière na ba veiller ba sali solution zoni toujours courir ka toujours na mabe na ba passe to nani ba prière wana nzamba yambia wote eza ba prière ba scroll konyo kola bino yo ko pesa bato jeune il y a 2 mois il y a 1 mois il y a 100 jours batongo kolie na bango za passe bilo bile ezate ba santé za mubulu yo ko torturer bango na ba jeune torturer bango na ba jeune mais tango asali jeune na poko akolia nini muto asali jeune asisi azoluka kolia même maya pa ba pona melezate pona nini motema mabebo ba pasteur na ba prophète. Pona nini konyo kola bandimi boye pona nini kozanga bolingo mboka o izangi bolingo mboka ne telemaka te na pesa bino ndakisa kweya kaka ta na gara train awa na poto kweyi ba pompier ba ye ba policier ba ye
bato nyonso bazolengela yo bazoyeba bayeba likambo nini bamemi yo na kati na hôpital mboka ndenge epamboma te tala bolingo namoni na réseau sociaux ndeko moko akenda koyiba soki lipa ya pamba babeti ndeko wana neti baboma ye tala makili eza kotanga ndeko nazoloba te nayibi mpo nangi na nzala me bazokobeta neti baboma ye ah peuple de Dieu kaka bosambelaka nzambe me na mboka poto bino bovandi na mboka poto oyibi kutu me bazobondela yo baye kozoye kutu bakobondela yo soki mpe opesi bango explication lobi ke nayibi mpo na ya na nzala eloko kolia ya te bazwili yo solution bazwili yo solution wana banono batindi yo bapesi yo batamso babon ke kende sika boye tamso balakisi yo nzela ke soki okende place boye bapesaka bakado kende kozwa bakolakisa yo nzela donc tokoki kosunga kaka na bapriere te toteyaka bapriere sans ke tolakisa bato nzela non faut olakisa bato mpe na kati na priere oteyi mateya ya mosala bato bazwa misala mais faut kolakisa bato mpe ndenge basalaka oteyi moto makambo libala ka libala ozwa libala mais soki yo oteyi motu te ndenge akovanda na libala ndenge ye akobokola mobali na ye to mobali akovanda na mwasi na ye mosala nini mwasi ayi bolamba te bozoteyaki libala ata azoli pambole libala mais libala ekokumela te double peine na double peine Jésus-Christ ya Jésus-Christ atondaki bolingo aki na bolingo Jésus-Christ aki na campagne aki koteya ateyi molili ye bato baza ebele badisciple baye komona Jésus babi mokonzi omoni ere eleki bato bakolemba balete na nzala yoka badisciple bakomprendre ke bato oyo ifo balia mpo baza bato bana mosuni ngonga eleki bapense nanu Jésus-Christ alobi me bopesa bango bilei bino moko asali bango lokola ironie moko boye babi me mokonzi na bato ebele boye moko alobi bongo pesa bango bi de nga nazaka na so na 3 poissons moko alobi nga na keleke mapa alobi beposa bango me ekokoka te Yesu masi alobi boya nango avandi arompre yango amultiplie yango apesi bandimi bale me yo kovandisa bandimi na stade sur 3 jours bamoyi banda tongo ti baye sur 9h ti 18h bato balete na pasi bakozonga na bandako biloko kolia mpe eza te mpe omami bango bagene ozomama bango kaka baveye bato mpe bakende misala olingi koteka bakende misala sikoyo bato bango basalaka te ozosenga bango dime osenga bango baofrande osenga bango batonga église mais bien aimé à Jésus-Christ mboka boye soki molimo na nzambe ezobisa binoke double peine ekiti non bien aimé à Jésus-Christ nous pouvons prêcher la parole comme nous voulons mais sans la charité et l'hospitalité rien ne pourra fonctionner bien aimé eloko moko ekosala kaka na biso te oh bana nzambe ebikelamu na Yesu masiya non bien aimé à Jésus-Christ foli kolakisa bato nzela et puis Seigneur asinkata biso na charité tozala bomonko soki loboko na ngai ekoki te lokolo ekosala soki lokolo esala te motu esala elingi koloba nini epanga nakoki te yo ndeko yaka kokokisa yaka oide tozala na kati na bomoko tosungana église ezali lie oyo nzambe asangisaka bato ebele na kati na église mutu na mutu aza na ndenge nzambe apambolela ye bamedese mpe bazalaka na église ta mosusu mutu yango azalaka infirmier to docteur bamisusu aza maçon bamisusu aza électricien bamisusu aza avocat bamisusu aza juge asambelaka na kati na église soki ndeko moko osambelaka na elongo aza na problème bosungana ndeko moko aza na dossier moko ayibi kotraite te ata tosali bapriere tokosala bapriere oui d'accord tosali bapriere mais bato oyo bayebi likambo na boyede ye obi non dossier na yo obwakaki ngunda nabwaki ngunda ezosimba te nga nayebi nabokisaka dossier yaka yango nde nzambe azosenga biso ubie nayebi mutu moko asala likambo oyo kende ekosuka kaka na kati na bapriere te parce que ata toprie tosisi mais fo luka mpe mosala priere esili oke koluka mosala wana nde nzambe asali mais ya teke yawa ayela bino mosala na ndako ayela bino mosala non bien aimé toteya bato mabe tosungana ndeko moko aza na kati na ndako na courant ekatani
Yo za électricien. Ah, maman, ngana yeba comme salabana. Oye ko sungande kona yo. Ya wonde ya ozo senga kanto. Boko mona mboke ko pambo ma. Boko mona toko bima na double peine yo. Bien mais soki to lobi to za na bomboko, to za na bomboko. Exemple, to za na bomboko ele kinyoso. Exemple quand to pesa na kati na Europe power. Ba Congolais to za ebele. To zo kaka ke 100 000 Congolais. 100 000 Congolais, to 100 000 Angolais. To 100 000 Ivoiriens. Na moko, na mboka na bango chaka 1 euro, 1 euro. So boza 100 000, et puis c'est 100 000 euros. So boza 500 000, et puis c'est 500 000 euros. To ko aider ba orphelin. To ko aider ba veuve. Kaka 1 euro ya pamba. Bolingo zate. Pe soki le yoto lobi to bo lo bakaka bongo mbongo ngoto pesa na nani. C'est ça le problème. Boko pesa ngona mutu moko mutu wana ayibi yango. Mais mundele. Bien aimé, a long sama poani, assemble la terre, avant nanda, sera monio guerre, na kivu bato bakufi, au tremblement de terre, a sadika sheki, a komika kombo, atindi na association bato tedewana. Pe mbongo wana nenga atindi eko kome pa ibatindi liango. Mais yo, mon frère, tango bakamade bapesi yo bakisi balibi kende, na minembo eto na kivu, kuna, pa guerre zaladi. Ozu bakisi wana tango pa, ok sa la pharmacie na kisasa. Bakangisi bilamba bapesi yo, kende ko pesa babola, pa! Obando teka tombona na yo. Alors, est-ce que si boyo la carte de l'église, bato ya to sakola, na carte de l'église boya na biloko boye, po bakisi, po toke de pesa bande ko boyo. Kaka bato ko prêcher kaka recevoir miracle ezali, guérison, semer, pesa kaka bango ka bo pesa kaka carte na bango. Ba charlatan ba miyibi, ba screw. Bino pe bo lela bango. Badadi na bino. Bo lela pe batuana. Pona ni ba envoûter bino de bozo ba envoûter. Fongola mis au peuple de Dieu. Oh là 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 là. Quitte chapitre 1 verset 16. Le bien, ils font profession d'être des enfants de Dieu, mais ils ne le sont pas. Bazo sala musala lokola basanya bazo ko mbrouiller l'église. Bakoti doute na batebele ba ya ko sambela te croyant que nzamba za lukuta nzamba le baraso le te parce que bata lukuta ba leki tellement trop tellement ba risaki ba est-ce que baza mutu moko mon a violé kalika tout le monde na ba Facebook na ba réseaux sociaux soko mutu moko a violé toi salika pasteur kaka pasteur kaka soko mutu moko yibi toi bête moi c'est pasteur beaucoup mo sala na kombo ba ya ba pasteur botika na makambo ko est-ce que baza ba pasteur baza ba pasteur est-ce que baza ba sala nzamba est-ce que baza ba prophète. Des charlatans, des voleurs, des magiciens. Ba yeka ko mbrouiller bananzabe. Boko zala na double peine. Bozo mona muta sala mabe. Bo muta tambola mabe. Muta okina mabe. Kaka, oh non, botika ye, nzamba ko sala, botika na nzambe zela, to tika na nzambe zela te. Biso batindi biso te défendre la parole de Dieu. Ce n'est pas nzambe muta ko kita pour te à défendre la parole de Dieu. C'est non. Toko défendre Bamboka na biso, toko se défendre biso moko, prenez-vous en charge, peuple de Dieu. Koyebe samutuke non, oye zamabe. Même le président de la République, même ministre, oye biseke, oye zamabe nzamba sepeli na bote, soka boyi, mais soka zamabe nzambe, eko monde sama polele. Muta abima na base bele na kat neglis bozo mona ye, mukambi na bino, abima na oyo te, abima na ba mama bato, bino bozo mona, ah, ye zaka ndenge na ye ayoka te abandango kala kaka mikumba na Yesu. Non! Vous excluriez. Non, tu sors de notre église. Tout le monde soutient. Quand on semble ça, Bible dit qu'on semble ça badoté. Non! Vous trompez. Vous êtes sur la Bible, on m'a bé. Ne touchez pas à mes ouins. Yosa ouin. Quel ouin que tu es? Yosa ouin ensemble. Ma fouta ouin et wuta wapi. Ma fouta diabolo. Oh, bah yo. Ma fouta yosa ouin ensemble. Pourquoi qu'on s'accorde la carte d'église dans le monde ensemble? Non, qu'on défend l'église dans le monde ensemble. Et il y a un serviteur de Dieu. Et ça y est un prophète. Mais vous, c'est la carte d'église. Quand Nzamba Rosala. Non. Bien aimé en Jésus-Christ. Ephésiens chapitre 5, verset 8 à 14. Et Kolobanin. Bozala qui bat la lumière, bo ponami pour la lumière. Boni, bo komi bata molili boye.
Misala ya molile sengeli to condamner yango. Les œuvres infructueuses des ténèbres, nous devons le condamner. Moi, je les condamne fermement. Je les condamne. Si toi, tu condamnes ou pas, moi, je les condamne. Tika koyipa. Tika kotonga. Sungi sungi leka yo. Ndeko mobali sungi sungi koleka na basi. Ah, na mboka poto. Ba sungi na liboso mibali. O tika ti. Na ba âge yo pusani. Et puis, comment le mode, ngakutu ba yibinga, ponga na ton, sur la beniko ton. Bien aimé, au latango, double peine de kotitela yo. Kindumba. Ozala mwasi na ndako mozulu kwa oke bima suna basha batu ya mabala. Ndeko mwasi. Pareil. Koyiba. Yawa sengi charité. Misala mabe sengi to tele melango to loberango. Mais qu'on le juge point. Albo djongo le ko la base na bino. Bien aimé en Jésus-Christ. Non. Ho. To sungana. Nde yango eleki nyoso. Ya koyeba moninga na yo. Mbeba ni nazana ngo likambo ni nazana ngo. To tele misala. To suka kana ba prière te. Prière. Bien aimé en Jésus-Christ. To suba musulman. Bande ko beso ma musulman. Basa la prière na bango ba benga Ramadan. Yoka ba yebi ke prière na bango za Ramadan. Et ça précis. Mais tant que Ramadan est bandit, bah bonga maka déjà. Bah yebi ke tant que tu vas prier après faire Ramadan pourquoi tokolia. Ah on a beaucoup poto boyebi. Bah sali sika ba tank bah sali ba place o yali ke soki Ramadan sili ba yebi ke ba tumsu ba na impossibilité ya kolia. Bah msu ba na impossibilité ya vivre bah tu nyoso ba ko kende wana bah soit quelque chose na pourquoi bah lia ta ba croissant bah kutata moli pas même café pour amela parce que outi na kat na gêne. Pour na nini l'église de réveil. Na l'église évangélique bo sarangote. Surtout l'église de réveil, yende penza muta bomi ko boma. A panze penza ko panza. Ba magicien, bandoki, banganga. Bo longoli bo livre kat na ba nzambe. Et puis on a kat na ba musulman de bazawona. Ceux qui gênent na bango ya Ramadan ici. Après, baka la fête na bango ba benga El Kabir, ba bumaka meme. Ba kaboli meme mutu bazu kabela oya zangi meme azuli okola zube yo kabolingo wana. Bazo sala sadaka. Ko pesa mutu bo mutu zangi boy. Bo moni ko sadaka oyo boyo kaka ko pesa. Bo moni boy bandika na bino ba congolais. Ya bino ba congolais be mi yipi. Ya ba prophète, ya ba pasteur bi yipi. Boisson mo ba benga mekakola. Eza lokola cola, mais mekakola ba teka ngona ba exotique. 10% et na Palestine. 10 dixième nango. Po esunga mboka. Yoka ba bobulinga ngwana. Yango nde ya wa sengi ben aimé. Ho. Bien aimé à Jésus-Christ. Jacques chapitre 1er verset 27. Jacques 1 verset 27. Et le bimoui. La religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions et à se préserver des souillures du monde. La religion de la tacheté. Père religion de la pire. Et ça dit qu'on visite les orphelins. Ba veuve, ko sunga bato. Yango nzamba zo senga bien aimé. Attends te pression Dieu, na la monaka boy. Bien aimé, oyo nde leki nyonso. République démocratique du Congo. Tala borphelina, tala borphelin. Banamike, il y a 8 ans, il y a 10 ans. Basa kindumba. N'a pas qu'à Djouma, bana basa, interview. Tout mona. Mais le benabino le côté. Ah bah maman. Maman obotaka mwana. Ezaka oyo boti na ndako na yote. Baba na nabino. Maman yo kakamawa. Botela mboka Congo ba orphelina. Botela ba bakoma kolala na balabala. Tala l'église peut battre l'église ba dimanche ba tabasali milongo ba l'église. Mais bana wana bakoma ko se débrouiller bango moko ba senga po balia. Bana bakoma ko même pona ko lata ba yebi to yebite. Botela ka pays, botela ba konje basala. Mais non, faut tout le monde à mettre dans la pâte. Mboka oyi botela ka président wana lobini, président lobini.
mboke ko telemate po bino nyonso comme misu na président amutu ya okoko makambo nyonso so bino bosungi ye te so bosungi mboka na bino te bozotala kaka moko ebanda na yo po yo moko de ya moyibi yo moko sungi obandi na kati na ndako na yo yo moko poison peuple congolais peuple africain yo yebaki poison peuple congolais la muta bolingo peuple congolais oko poisonné mutu te ebandi boni mema poison mais muta meme yo poison mupaya ba yo comprendre que bo ba faible bo ba mbendre bo ba yuma ba yo po poison bango bato ba ki poison baza combien baza nango ebele te mais bino moko bo jogo bo répandre ngo ko poison ba ninga na bino na ba église na ba frère alors bozwi mbasu bopesi bato bambasu na kati na baeglise mpe bokomi bobwakela na bakambi bambasu mpe bomemi mbasu na baawa na poto bato mosusu bakendeki kisasa basombi mbasu na kisasa baye nango bakomi bobwakela bato bambasu na poto awa alors nzambe asala biloko aboyi nzambe apambola motema mabe bino na bino bozobomana epuis soki oteli bapaster wana oyo baza na kati na congo bazomona bakaya bambasu na kati na baeglise na bango bazobondela bango kutu basepeli baka wana eyaka mpo baliaka bambongo yoka te eyo spécialiste mbasu ye mpenza bimisa bambasu kinganga nde azwi bakisi na bokoko akosa bino maaosalela yango ndenge wana mpona nini mbongo ngai naza na mi azalaki na poto akufi na kisasa mpona nini mbasu mais mpo batraite mbasu bazosenga soki $300 mais $300 yango bapesi paster akomi bimisa ba sete abimisa ba mpese abimisa ba miselekete abimisa ba biloko na magie na ye ole kutu ndeko akende na kati hôpital mais ayebisa ke kende na hôpital non mais ndeko akufi yo ko ba pasteur et puis tetra yo zo pasteur na nzambe wa prophète mbongo et puis ndeko baza wana atato bondeli atato prier pour mbasu mais boyebi mbasu butaka wapi boyebi yango butaka wapi eza bato bazosala ngo baotengo na wenze esengeli na kati na bapaster botelemi boke na assemblée nationale to botelemi bapaster boketelemi boke komona ministère ya santé boke komona boyebi soki non tozala bakato yambeli na kati na baeglise na biso tosepela te me mbasu na baoteka na boze bozwa mesure na assemblée na bino ke moto ya koteka so mbasu soki tozwi ye l'état pour faire mesure ezalaka nzambe kaka te ezalaka baprière te mais faut les actions aussi faut mener des actions bokomona makambo na esili mais ti lelo oyo nana lobela yango boyoka ta na bato badepute bovota si bomona bango na assemblée baya kolobaki non mbasu ba non bokufa mais ezoboma ezaka corona te ezaka ebola te mbasu ezoboma ti lelo oyo mais qui en parle la religion pure visiter les orphelins baveuve bamama mingi mibali baza lisusu te bakufa tala na kivu bamisusu batikala baorphelin bamisusu donc moye te passe bana nzambe tokanisa likambo oyo yango nde eleki nyonso yango nde tokokumisa nzambe yango nde tokosalela nzambe ezambe oyo totya bamakele teke toprêche la bonne parole ye mpenza aza na lisu na nzambe non bien aimé en jésus christ nzambe alingi bino me ozobondela nde mabe soki olingi opambwama ndeko na nga soki olingi kimi ekota kati na yo na ndeko na nga tala likambo oyo visite baorphelin visite baveuve tala bakoko tala bamama tala bato bazosouffrir kende kabolela bango kende na congo kende kocomprendre kabolela bango tinda ta bashake kuna bien aimé kimi ekoti na libala na yo bana na yo bazwi kimia po te bolingi kosala yango te bomona so bopesa yango neti opesa yango na esika mabe mais l'église pa bopesa yango na baeglise bopesa yango bozwi nini baomama bino ka bapriere baomama bino ka bagene babisusu mpe bino bandimi yo mondimi moko mais ozala baprophète soki 5 moko prophète oyo aprophétisaka mpo na yo moko ayaka na kini na kinshasa moko na congo brazzaville mosusu na angola mosusu na côte d'ivoire mosusu soki na allemagne soki mpe na belgique soki na londres baprophétise koyo bolela baprophétie incroyable nana monda te kuna mpe soki aprofete kuna otindi mbongo kuna okomaka zoba mpo na nini libala ebonga mpo na nini mobali akima na ndako mpo na nini yo mobali ozwaka mwasi te mpo na nini mosala ezalaka te bien aimé la religion pure sans tache visiter des orphelins yokela bato mabwa sunga bato mona bato yango mondele asala
mundela kenda penje église te mundela pera bonde de mazana bolingo soka moni likambu asungi yo soka likambu te kuwe ba ke mutu moko boye boy ba ko cotiser pour na yo. Mais quand vous ne le faites pas, vous pouvez prier 1000 fois. Kaka boso s'entretuer, kaka ba songi kaka bomana ba mboka ko telemati. Faut qu'on prêche amour na pays, na ba peuple, na ba président, mutu na mutu ayeba. Sans amour, boko salaka ba réunion na mboka wana, boko salaka ba kabaneno sur charité zate, et le comme côté bien-aimé. 1 Pierre chapitre 4, 7 à 11. Et zo la charité. Et zo la charité bien-aimé. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 7 à 8. Et zo la toujours charité. Bien-aimé, Nzamba le bien. Bon moko, na kimia, na bolingo. Obimi na double peine. Obimi na double peine. Sinote, et à passe. Nzambe na lola mon abino. Akango rabino. Tobondeli. Tobondeli. Nandimi boyuki bolingo. Na singo pona ngate metala esika yo bebisaki pongisa soki to sakoli oyo te to mi yebite to retourner au rond. Bien-aimé en Jésus-Christ to pamboli nzambe to pambola ye eloko pelikamboyo ozo ko tungisa yo bolingo elongwaki ezonga échanger makambo ebele. Yahweh okumbama, o changelama, o netolama, o kangolama poser malamu. Na pamboli libota na yo elandi ngai. Malobana ngate malobana yo tata tondisa na bolingo, tondisa na charité. Tikate tata. Bako kisaba monsa unakat na misala. Lokole kani boboto na yo. Na pamboli bango, ma pamboma, o bazareba maladi, bazareba pito, bazareba sikandenga na ndenge bazareba mboka misika bala ningate. Malobo ikomela bango tata. Na kombo na tata ono puissant. Amen. Bien-aimé, bozali bongo, bozalaki bongo na kat na chaîne YouTube Aziza Pembele TV. S'abonner karawana. Bo s'abonner, kabola maloba oyo. Bolingo na yo, kabola maloba oyo. Bato babika badzo bo mona seko. Badzo bo somi. Toko kuta na bino dimanche. Na kat na mateya, bo zangate, bo kabola, bo partager. Na lingi bino mingi, nkola lingi bino mingi. Bo pambo mana kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Alléluia. Merci.